le belanga pour la maman paradis, c'est comme ça. Vous pouvez vous changer. Nga non sola nga nzamba tinda nga na mokili to sola la ndenga tonga bien bonné na mutu. D'abord fabriquer ba souki e kitanga na mutu ba engagement ba to mindele na mitu. Bonnet noir parce que naza africaine. Voilà. Ah ba souki ba métis te mindele te naza na monte. Tiens bébé, tiens, tu vas aller où? Les gars non sont pour se le vous en peu bogar. Il y a un problème. Mais il y a pas de place là-bas, tu vas aller où? C'est ça le problème. Tiens, pas jouer avec ça. Allez. Na. Go. Tiens. Non, mais moi, tu as une émission. Et non, sur le nom, ça conseille. Ok? Là. On va changer le toucha. Toucha là-haut. Toucha Johnny. Bien non, voilà. Oui, le climat, c'est changé. Moi, bah grippe, moi, bah nini, ouais, puis 4 saisons. Voilà. Il y a le bobo et cherve qui le bobo. L'autre solo là. Les gens bête on a pas comme c'est pas si on a ndam. Mais la moni pene na vendre kana kicha bokonzi to solo kaka. Bata poko misala baroya, masala nga sanda ndombele motema gile wa gizo. Voilà. Bata misala baroya, dark la japonaise. Vous avez regardé sur la dark la japonaise blanche qui est une fille fraîcheur les là. Voilà, c'est comme ça, c'est la vie. Cherve qui le bobo et le lobby, hein. Bon, son âme se repose en paix, Papa Wemba. Pour dire Papa Wemba, l'amour qu'il a vivant. Tout le monde a chervé que le bobo. Chervé que le bobo. Là, tout dans nos questions, mon con. Il y a un mobile. Bon, biso mande to za, to vani na bandako na biso. To éviter le soto lamba fufu, beso to lamba likaya buso to lia kwanga, to éviter. Chervé que le bobo. Yo je le soma ma Papa Wemba heureux. Poto sala nango nini yebisa biso. Pour Papa Wemba ça ne tatolo. Viens beaucoup. Asa ne tatolo. Bakunda Papa Wemba. Papa yo bon chef yebite Papa Wemba kufo yebite. Bon, banda Papa Wemba kufa tomi combien d'années pour l'exi ba né. Tout le monde ba 40 jours wa maman parine ba fête. Allez papa ouais ndenge zala kaka. Mobala batu ya maman Amazon, hein? Je sais pas que le bobo. Yo zo beto tuma sola Papa Wemba nenga zawana. Abebisa ba kaida nyonso. Abebisa ba ministre nyonso. Abebisa jet set nyonso. Tout ça là. Suko po biso. Yo mo lobe abebisa. Po biso siko to sala nini. Po mutonga abebisa kufa. Biso to sala nini. Soka abebisa. Masala nga BBC motema dudumbisi. Bon partager vidéo. Toke bien. To sola kasi bolinga to sola. C'est avec le bobo. Ce qui Papa Wemba a bébi sa génération a ba jeune, a bébi sa ba trésor ngando, a bébi sa ba Patrick Meka, ba hombre jeune donc autant que combo ba jet set, pour ba jet set tout ça ba vieux belé na kati. Toi ba tram franchi, toi ba spadia tembo. Ba c'est belé. Son âme se repose en peu pas kufa. Vient la faire verser kabos. Basé belé ba Jimmy Westo basé belé ba ministre ba belé n'importe na bango ba renyaka n'importe ba ya ba kaida pe bango ba renyo tout ça na ba fils dungu ba papa yoyo basé belé am poso tanga ba komo na bango belé ate voilà nous o tala ba na poto kala bonga na Chantal bona moi na poto non ya kala ya tongo vraiment ya tongo mais na ko mela na ba français na te vous comprenez. Moi, on poto tanga neti dark la japonaise, moi, on poto tanga blanche qui nous la fille fraîcheur, ya tanga. Les teams ont la copie de quelqu'un, ya tanga. Sinon, manga, ya tanga, on va mettre na poto. Bah, l'autre compresseur. Ça fait RDC. Bah, c'est un moussou dans tanga, bah, comme on va mettre poto bébana. Voilà. Bah, liste la fille à tatou. Bah, bébé senzongo. Bana poto ya kala wito yebani wapi mabwe bon ba mususu baza ba vena ba kota Bexi Olympia boyebi asa ba kota Bexi wana o sante indi na podium po indi bana poto donc château de indi baby pour le lolo mususu ke Kofi Olomide obeta le roi de la forêt obeta cheli baya indi nem se mno inda kamabe Belgique ba kiti po ici c'est Paris.
Biso ba na France tolanda ba conseil na ba Belgique te. Wanso to lingi to Santos to sanuye to bato kende. Biso ba bela ba yaka ba Londres ba yaka. Po ici c'est Paris, ici c'est pas n'importe. To sola masola poto lis la faire tatou. Ah to sola masola nord. To sola te la vena mo yaki. Fimoro ba yaki te. Net ba shagi mama bolé ba na poto kala. Chimene kala makaros ya kala. Nadine kana sido ba na poto bazali. Bananu on se ba vibration. Ba na poto ko. Non, mais tu vas comment tu me soutiens, tu me lobby ça, bah on te va faussaire, bah short, bah sankai. Mais là, ça va faire mais bah ça qui n'a pas eu à cher, tout ça va dak la japonaise. Au quand on a parlé, on a ça, quand on a mis na 50 sacs, qui banda makamuna, il ne peut finir votre miyibi, bino bah zéro va complexer, moussa na bino tu le bobo là, ah finir votre miyibi, le bobo, il y a un bon on passe à moi sinon que son bah sac à moi 6 000 €. Et bah 20 000 €, on est pas blanche qui nous a tenté mais sac à 25 000 €. Donc la japonaise a tenté un sac à cher. Il y a 36 000 €. Au bout du jour, le bobo tu recouvres. Vous comprenez? Toi sur la poto. Alice la fille tatou, toi sur la poto. Donc la japonaise, donc toi sur la toto. Poto, non, ma toto. Poto, l'autre la compresseur, faisait RDC. Donc moi, pas de nous entendre là-bas la poto, toi sur la poto. À l'époque, il y en a tu go au concert, bah tiens, libaya. Bino va m'subo ya, on a beaucoup de zénith. Bon, Olympia. Bon, moi, yo, bon, na kana ba CD, wan sera ba CD. Bon, na kana ba CD, bro. YouTube va faciliter bino internet. Bon, moi, na mo côté na YouTube, mo ni eh. Bo yebi. Bo yebi banze mo le mando beta makuna. Ba msuba ya bokota malewa. Boli malewa. So, bino en tout cas. Bino va faire kester. Boya ba Bercy Olympia boya bino. Kofi Olomide beta boya yo acheli baya 3 fois. Bisi to mona bino. To mona bino te. So to bino zonga li susu na kala. Seri ba vient na so ba sise be mebuanga. Ba Marie Paul ba wa pele to zonga non. To yebi bino te na poto. Bokota ba Bercy te, Olympia te, ba Zenith te. Ba Lizoma Moma te. Mais le lobo zo fa la gueule na poto po ye poto quand tu magi do ya kili encore lié. OK, garde non. Garde non on a magi do garde on a quick na boye bien. Bino ba bitumba banda ko bunda makuna bana poto so ba pété. Oyi ba rencontre ndo so na makuna bitumba ba rendez-vous. Ba vena. Oye bité. Bino ba viva neige. Moi bo ya poto bo sika bo bi neige te. Château de Yindi, château de Joyinda. On m'a fini on so ni na beta lelo libaya. Alpha plein, kuna plein ba coiffer donc mutu no so bi masika do ba chambo wanje. Ba kombata to sola na bino pamte. Bobaki Kabila bon côté singa côté polémique te do sola. Kabila bakeli. Pourquoi mine chichi. To sola ya chichi ma bebe kaka ba kombata donc zéro belo lingité. Donc nous c'est un sujet. Badak la japonaise bana bakanda basaga sike koti na baraya batina mangaya ba mesha mabe babimisa saki bamobimisa saki na ba matier basaga sila ba valeur pour ça que ça na concert Alice la tatou azana na podium il kata luke tu mabe donc yubino ba massa ni bo soutenir bo bina o sentir concert mara pour biso tarambo été to tambola na biso donc bana nord to kutanga no ba kulonga ba toilette ba Bercy ngala mona bino ba vena bino ba uta ba toro ba mbaka sa banda es voilà les agima sije na biso te met to solango to sola masola bana poto to ye ba wa ya poto sali 5 ans ya sali 2 ans oye munno ko ba peso mukanda ndaka shile ko so mange bele maso ba tala ba de lote lo exact zo comprendre to ye siko na chervek lo bobo to zo ya malembe chervek lo bobo papa wemba sa kufa na ye papa wemba son âme se repose en paix vieux beaucoup. Attends le bon mot critiquer ya sala nini na Congo vieux beaucoup nani a BBC génération mais yo siko soko zaki petit vieux beaucoup chervek yo soko le bobo soko la bobo yo zo trahi vient na kufi yo siko boule dans la place ni odaye elle petit no mo trahi yo trahi ne bembe. Bon les bemba on zaki vivant mon oye bisete ba vérité ndeni avion moni kola la base ba petit na weza mabe pour yo siko lozo ba papa mabe sa génération na oui okolo mo personne ba sa génération na yo siko zalaki na ye pour yo lobi ke
Oh papa Wemba la bimaki prison blouson na lataki soki ya Robert Kavalianga. Siko yo bilambo zo papa Wemba lataki ya yo. Siko yo papa Wemba zaki nani? Yo le cherve ki le bobo. Viens na ebiote. Na ebena mon cœur respecte mais non pas ce conseil to solo. Pour qu'il est mon yoma par des kiti. Voilà, c'est comme ça. Voilà. Yo siko zaki na papa Wemba. Yo pesa ki simade. Comme il bango bando pesa basi na papa Wemba la bango basi na bango botsa bango yo. Yo servait qui est l'or de papa Wemba. Pembe la vie beaucoup. Yo et l'or te yo vierge yo mon sainte moi na nzambe yesu masia. D'ailleurs zo kende ko pesa vie bon. Na pesa ki yebo lata ki bon vie beaucoup ndenga zawana. Yezo chemise na pesa yo. Po yo nani yo boaka ke yo yemba ke yende mtoza star. Yo za star. Pour kozane pembe la vie beaucoup le ngobiso to yebi yo. Bato ba yebi yo. Yo za ki nesi nani pembe ni na ye po ye pesa ko ba chemise. Mais yo za serviteur na ye yo ne faut pesa ka ye. Po ye s'appelle Papa Wemba. Musicien za bongo yo faut pesa ke ko papa pesa persone. Oh, bo toujours bon. Pantalon Papa Wemba la tête na budget koufeli. Ya cheveux le bobo. Adefa ki ibo pesa ki ye. What? Soka adefa ki to luka mama Amazon pantalon Papa Wemba koufeli na podium na pa mama Amazon photo zongo sango po. Mbilinga koti. Nanjimite on a défait là-bas papa mais les papa ouais mané azana kaya défait là-bas là lati après concert azong selo na ndimite lukuta voilà so ba trafic yante papa mba kufa ton a ba trafic yante biso dans la poste de conseil association dans soit disait ceux qui éliminer ba jeune musu ba salaka et travailler ndé so le travail raté yo zo silté muta kufa yo zo beta masolo papa wemba a bana papa Wemba peut ba bona ba zolo aza la bota na oasis beauté naturelle et la mwana Patrick Meka zolo ka mu de refunda poso zama kila vie beaucoup ya papa to yeba na madusu zolo to yeba yo papa kufa kiti moi si musuza bimaki na mwana to yeba yeka na zolo siko yo la cherve ki le bobo le londe de biso papa Wemba a baby sa génération ya batunia na so ba kaida ba jet set wana alala basi na bango yo siko yo do yo pesa ki pe simate yo zo pesa bilamba na surtout gratuit mais oui vous pesa gratuit pour ça vie beaucoup la pesa yo na neni po yende mutulo yembo c'est pas na yende star siko zo biso so so vie beaucoup le po biso to sala nini les papa mazalaka vivant cherve so ki le bobo so ki le bobo les papa mbazaki vivant pour nous ce papa mbateke vie makambozo sala boye eza mabe na landuka vidéo mo biko soit déjà egeto soki nana ngwana bisa papa mba vie oza faux vie oza yuma bon point yo na courage wana to ce papa mba vie makambozo sala ozo la ba moyo ba petit na yo ba petit no ba peso ba momi vie eza mabe obande ko lo bongo te pour anicher avec le bobo boni ko ya papa mba sa kufa to 3 ans yango soki 4 ans yango yo so papa mba muta kufa yo so kufa ba soli bon yo sepela donc zaiwa ça na respecté ata artiste na musicien mboka ata muto embe no banzembo po ndongo zo longa banzembo avec beaucoup est-ce yo mo vanda ki fali iner o kota papa Wemba na bala mikela bana to bota milelo ba yo ka banzembo naye siko yo muta bongo vraiment ata sana ne lokote ata tongisa na école na kisasa te ata edana bata kisasa te po ba vie mo bando yeba te mazaki star mboka Kongo ya munene papa Wemba lekala ba tefe vie beaucoup musée yo sola biso papa mo resto sepela na yo o sola biso papa Wemba baby sa bango asala bando tinda trésor ngando ke ngo yiba bongo yo blouson wana ozo lobana ya cavalier ya mulai papa Wemba lata kila bimaki prison yo somba ngona mbongo wapi fartir somba ngon yo bo muyibi lo bobo yo bo yiba blouson wana nombo na bana na bana mihingo zo papa Wemba ndo tinda yo yo kudu pipe chondo ibana ba kaleson yo kudu pipe ti yo na ba shosho to bandeko yiba le loso la papa Wemba bepoine o sole bepoine na nini taba ba zéro ba zangi ba respect na mitu tozo ya respect zate même na mo wei elobi na mo papa mina ma vama école bozala respect la baba kulutu bozala respect la baba kulutu ata kulutu akufi papa Wemba sika za kuna zolela alo baba ta kulutu akufi ba kotonga kakaye ata mutazala kaka bebe o kotonga kakaye ba wei ba lobaka yo chevek le bobo vie ça l'association yoko luka maramunoti oni biso ba fiche de paie yango nana Alice la fiata tout ba fiche de paie belé mais au moins na kata lo yenga azali aza
au moins la liste dans un restaurant, au moins la danse à kati danse, au moins la tonga qui moussa. Il y a pas de fille, yo comme dans la fiche de paie, yo le bobo yo. Et pas ton ma fiche de paie combien na potoir, ma fiche de paie. Bon les gars monta pas ça bino vinaigre sala. Bon ya yo sur salician. Mais zala mukolo pas sa société na sur respect. Yo sur mon papa mba er sur sani, to sa nene. Papa mba sa kufa to que la msa na cimetière. To yebi senine. Au bébé sa génération jet set. Au bébé sa génération ya ba kaida, to que yebi c'est bon. C'est quoi bébé c'est bon nani? Ce qui va prendre à mon niveau la bonne sapologie bon yo soyo. Ce qui très en ngando papa yo yiba pour les amis. Yo bëgg yiba ma gazette. Yo mondo yiba mu yibit. Et yo cheveux yo. Yo solo so ma papa wemba. Polonais discorrect. Am autant ma maman zone, ozon poli autant na zone buzoba. Bon, tu veux pas papa mba biloko na senga ki yo. Yo mo yebi ke beaucoup la yo fana za lo mo na pese pas star na yo. Yo yebit. Webi ndé kenda, wo ça semble. Boulugla ba musicien. Pour mi ça ça ni aboira odi. Oh, vie beaucoup de foule odi. Faux petit, traître. Et quand ça vient de lier vie beaucoup. Pour ndenge na kufika na pantalon na nzoto. Démon satan. Quand ça vient de lier papa wemba, a kufika na pantalon na nzoto. Ne lo pantalon papa wemba, la ka kuna alati ako ya dexo yo zo démon parmi ba lier papa wemba yo poza na kati ya ba sanka ya ba kisi yo po dedans. O solo biso na bota mo sa papa wemba. Siko ba trésor ngando. Bon. Ba clan franchi, ba spajar tembo, ba zebele, ba Jimmy Westo, ba zebele. Son âme se pose en personne dans le petit cabos. Faire versant. Bon, basi na mo ba pesa papa mba lali bango. Siko yo bota mo sa papa wemba yo mo zo loba. Do yo mi limu wana suka zaka pa na bango ba bebisa bango yo beba te. Yo kuto beba moto lekani. Okomi biloba lobata. Kisi wana gasiti. Kisi wana. Okay bota na mo sa papa mba no zo loba. Ko lekani te. Yo bota mo sa na mo sa nganga. Mais le cani, pour faire papa bazan de gabe bisa bato de soko bien nganga. Mais yo le cani on sabe bien to yo mutu ça la soubiente. Pour mutu za mutu et ça la bien on se son papa pour ça la on est héros. Là on a papa on peut se concerter pour ni. Viete tiko sabe là la basa ba petit non tete viete. Non yo ko na kata mon amawana. Bino ba ande mon ba zoboziti. O sani kisi na confie yindi, o moni ke yo moment na yo koki, o mo porta bien mon port mon compte. Non, c'est pas comme ça. Yango congolais peuple congolais on a comprendre la bino à monter bolobaki yo mobutu abomaki mboka mobutu bitata moko lokolo moko bo famille moko o mobutu abomi mboka baye na kabila les pères dedans alali nga kota politique non so ne ba congolais nde boza nde bino boza na ba mpese na mutu babomi kabila mwana kabila soki soit disant papa adoptif mwana kabila zu pouvoir bozaki d'accord te oh te kongo zo bongo kaka te congolais faut ça bo finga kabila bo sala tout bo kata musique bo sali onyo sobino bo fallait bo sala siko tu sais que derrière bo comme si tu sais que disu za susu angolais asa congolais te mais bozana ndoki bino bozana milimo mabe bino ba congolais yeah mboko non ça bino mboko ne go bonga te na batulu ko bino peuple mo boy bo ça c'est très important. Pour le monde école mora bongote mobuta bomamboka kabila le père yo kabila le père eli bumunene kabila le père akufi tozi papa na biso raïs raïs bomimboka tu sais que derrière les sous tu sais que ça même pas une na pouvoir tu sais que bomimboka bozala ba fufuti na mutu bo pesa ba tout tante bozama boma bino baba chervet ki bino bozama boma na mitu. Si tu as un bateau bonnet, tu vas chervette na Congo, tu as un million à million. Tu as un Kassavou, tu as un Ngaba, tu as un Poto, tu as un Suisse, tu as un tout ce qu'on bon, mais tu as un nene. Chacha de colo. Chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Congolais. Aujourd'hui, nous sommes là, papa Wemba, tout ça, on a nini. La personne, exemple, il y a un gouvernement, il y a un président. Zara mobutu le kabila koti tanga mobutu kuta zara ki bien alors baki tata bomoko mama moko to yibaka to bande ko sala ba piège tanga mobutu kanamba to boma batu oh baba bo yebe loko bolingi te kanambe na pouvoir sali no maka boboyi kanambe bokata ki musique ya wa au concert zonga te pona musique to zala ba silo to solo la na bino musique zonga te kanambe Olivier kanambe bu kombata kata musique donc na ba star na biso ba beta le sous te bon to bi ka ba vivre pour la musique bo kata biso vie privée kaka ba vie privée oui bo kata biso to lo bate poani yo ba kombata bo kamoni musu ba komi Zaïre ba musu ba komi Congo siko botika mamba Congo ba bo zu para ba Zaïre
bino ba combattre ko super autre ba zaïwa bon tu capé makamba ba Congo pour qu'il serait déjà zaïwa bon quand maman aza congolais bon maman ba zaïre qu'on a pas zaïre c'est cela donc peuple moko boye donc yesu bo bongisi likambo yo yaza d'accord ta tourner et c'est un personne ko kamoli mai faut comme le sous ma crèche faut da ya luka ka likambo zaïwa bozana yebite mi tout bozana problème mi tout c'est rien bilo kasi mutu faut passer ba kiss boka na ba splicatité bozana ba problème sérieux ba c'est ba boma. Bon, regarde ma politique, c'est presque un exemple. Qui serait Dieu et le pouvoir. Allez, Bokaboli Congo, Congo comme Bamsou comme Congolais, Bamsou comme Isaïe. Pour Bolingui, c'est d'été. Moi, la Mboka, qui serait comme Angolais. Tolingi qui serait d'été. Ce qui serait dans Angolais. Mais vous avez un doki. A comme monsieur Angolais. Les présidents sous le serait dans le Longoyer. Bon, le président sous le Centrafricain. Bino Kakaboye, bon changer. Mais il faut président changer dans le Congo. Bon, là, c'est Kakekolo. Si tu as un Camerounais, si tu as un Bantillé, tu as un Congolais, tu as même un Bantillé. Et vous avez dit que tu as mandat papa, il y a papa Mokonde Sili, le sac aussi, papa Mokonde Sili, regarde. Oh, bah tiens, il y a un Bantillé, Bino, vous avez un mutuel, tu as un chez l'évêque. Yo, je dis papa, un bakoufa, pour y aller, papa, un bébé sa génération, mais yo, me pose la carte, il n'a plus dedans, vous avez la carte, yo, bébé, vous avez normal. Et c'est mon temps normal, on va m'embrouiller le baron à chez l'évêque. Yo me reçoit disant ça papa m'a besoin après soit pédophile pour moi ce moment ta funda yo bande ko sala maman devant moi papa m'a pas tiré le mot basekel wana est-ce qu'il y a du pédophile wana est danger on peut avoir 10 à 15 ans vous êtes trop danger ozo beto so cela papa m'a héros to ça na nini biso héros akufa na pantalon na yo on a rien à foutre Weston à l'attaque au moins il vient beaucoup les questions à l'attaque Weston au moins Weston na ezalaka yangala mais vous allez travailler et nous ça la pour la vie beaucoup. Vous avez belette. Bon vous allez yomoko. Vous ça pour papa oui, mais la vie beaucoup mais en gros quand on va y dak la japonaise moi ça thème na basaka 5000 €. Donc ça dépend de bolingi dark. Soko linga bimiso le Dior, soko lingi ya Chanel, soko lingi ya Louis Vuitton. Donc bilo moye ba kenda na basaka ba sola saka sole lamba soli sapato. Voilà. Yango la cheveux ko zo fingi muyibi. Ayo yiba ndaka tata na. Yebe sanga trésor ngalo sa ibanda ka tata na beba Patrick Mekana ibanda ka ndoko na ben association oyo sali wana ba bazo yiba wana ngala comprendre so muto zo yiba mundele sa no sa mutema parce que mundele waza kokono ala lia famille oya tata na magazana ndoko na mutatika ke héritage wana oyo zo pe na mutema pasi ya bino bato solo la ya bino o solo so papa mba ero to sala na nini ya rôle. Et lors de ça, on est quand papa koufa souci, papa il fallait pas koufa. Bah biso sto koufa rien de là na biso. Mon mec qui perd à kende perd à kei. Qu'est-ce un peu à kenda. Bah vieux bazo kende pe belé. Donc génération en génération. Yo se go cheveux le bobo. Yo se go papa wemba. Yo bimé loroté. Yo ne ba baby sorte. Yo kule ba baby c'est numéro 1 que ba baby ça ba kaida, ba baby ça ba ministre, ça ba jet set. Yo ne so beba. Si ko ne bano beba yo ba raté makambo no ba beba yo ba baby yo ba wemba. Ah baby c'est de la ba. Nyoso. Alingi ga lia auto kufate mo beba do atika lo mo pola mo nous en a cheveux go pola pour mutu as refe chaka uzo ko loba ye mwana beba la papa wemba to yeba ba ona zolo on ko c'était zolo wana ka référence de boulevard yo solo so papa mba ko to sepela na mi so to sepela na yo ah pas au fingote na ko yana rando te ah ma be ah ba diable rouge basa comme mekate le bobo comme mekate na pas so conseil beta masolo ba koko na bino ba kufa to na posa na ngoto yoka comme ça posa beta masolo ba kufa ya ba koko na yo na famille no kufa na mutute le bobo na famille no muda kufa zate ozana noko mo kufa te tatale ko mo kufa te be mo na mo kufa te be longola mo 6e te na vie yoka souci beta na masolo na ko beta masolo vie beaucoup le papa wemba to na posa na ngote papa mbasala trop. Quand la musique congolaise yemba ba yebie to bita sala to tongole so be kol hôpital te bazaki do ma yele ante ba mususu ngaku na zana ko finga mo weite na ko condamner mo weite mais bazaki do ma yele te yo ba vie na biso ba kofi olomi dem no vous en ma yele ma vie ça l'école mo na Congo que vie na biso mo pa so kufi mon école kofi olomi te bana batanga ofele et ça biso vient posa songa mbeli koda ko ramani to tsika na oti ba vie mikolo ka yot yo bete na biso chacho faire gola bete na biso rumba fali pupa ke na biso la mbunda donc mutu na masolo na ye génération en génération oh potele makina kwe abimi boko ka pasi pona ni pesa génération be me bonga baleka banani baleka bala kosa pe ba meka ba chali baya e simba mwanda mbe simba la ngosusu te oh banani
Neba oba zo bima oba miel bazo bimisa balibwa me kosimba na ngote simbite to yebi bino te so to yebi bino te to zo na bato bazo na actualité o to zo bina mokili mobimba yo lo bobo yo so ma so vie beaucoup l'air tant a posa na ngote na yo ka so beta ma so la vie beaucoup Abebi sa génération te tu étais dedans complet ozaki na kati ya génération na pona pesa ke conseil te ke pona nini vie ozo sala boye ozo détruire génération on va na vie beaucoup te point mambwana yo beta suma solo 3 ans passé papa mba kufi na la moni mantana papa mba lati bo papa mba bo defana ne bilamba ay ko defe lamba pona lati na concert pas zongisi wa muninga yo kamadini yo mtozo fule bien mto fula mi ozala ka boye papa mba bon, veste un blouson nous avons papa balata na conseil à cavale sur Robert au sommet on va faire tina. Mundele petit lolo, mundele za na ordinateur, so sommet en 1986, 1900 wolo. Nyo c'est ça ordinateur, kende ba business so farti, yezo farti anke. Ngala somba ki blouson wa yangoyo, na somba ki yo tumle papa wemba. O yiba ki yo choko na lipeka. Lo bobo to yeba ni système lipeka. Chika lukuta, lipeka lo bobo ko ta lipeka. Ondo ko yiba na trésor ngando toto fike mu yibi sike bondo yiba na rayon moko po yibi na za mu yibi bo yiba kine na rayon moko do bobo tika so ba grimace wana na ba jet set ba franchi ba clam franchi ba yiba te yo mi sa bo mi yibi ngo mi sa ba clam mi yibi yo ya ba air ba spa jet te mo sa bo mi yibi okosi comme be simba suti papa wemba baby sa génération yo bo beba na kati yo ka nous a bien yuku tola bake nga moto na ye yuku dala yuku na pantalon pesa na ba sapato tout ça là wana yo tout do pesa yo no beba te yuku to beba ko lekana ba sili na mutu yo moni o lekani bon quoi bébé quoi te non allez viens moi c'est un tiens kuna alinga kutana bino le bobo yo ka ba kumisa na ba wazisi pe ba wazisi so ba serra ba wazisi pas les cana donc wazisi c'est normal wazisi pas les cana pour moi ça ba vidéo lo ba n'importe quoi yo botala moi ça papa wemba no la la basa ba petit na ye siko yo baby te yo kala na moi ça nganga yo lo bobo baby te o beba ko so la so mo so papa wemba te ozana le hotel le bobo ferme ta gueule quand on revient vanda oza muto beba solo donc na confirmer ko bela maboma mana tisa sa solo po yende ni muta normal vient na yo ba fan ku tilo ba le la vie beaucoup ba fan ako critiquer ku vie beaucoup to bongo yo vient na yo boza ndoki na kati o mona o mona vie beaucoup na butu lo bobo zo zo yo ngo komi biloba lo bongo kende bo sinera contrat na vie beaucoup kende la bo ne ko kuta na ko biso to zala te comme c'est biso te kala la basa ba nani ne a baby sa génération tali biso te luka génération o ya baby sa yo tellement yo yebi génération na baby sa luka ba on bosa la cérémonie comme ça bosa la délivrer biso tali biso te yo a baby sa ba tu boy papa e malala na basa boy ba mo ba ndo pesa papa e babasi bongo yo la mo sa papa e mandeni papa baba pesa do mo no la parce que yo posa compris la minimum ba na kati lo bobo ngo expliquer biso ni que nous en mbongo yondo au sala société yondo solo na biso yondo lati chemise ya 1000 € ta aganga yondo so ma chemise à 1000 €. 1000 € ka ah bon ka 1000 € yondo bobo 1000 € kaka na pesa papa wembe lamba na pesa papa wemba nini na sala papa wemba boye bango ba pipete papa wemba ba salela nini ba salela biloko peka yondo ngo sala boluka pona ye mako ba pesa na ba mbongo ba trésor ngando bazo yemba bango ba cha je beaucoup la luka yo faut luka be beaucoup o bango ba luka gae ko ya papa wemba boko folo mde ko luka bino bi faut que luka e fallait ko luka bino il faut que luka fali bino faut que luka faire aba luka bino ba sala bino ni bango ba sala bona bana na passe ba luki bino na ba matida asa ba tina bino bana passe ba bino commander bazana ou bien yo lo bobo so ko pesa que beaucoup le manteau na te nga beta zenith te Kayem sabiso soki yo sapato no oya weston te soki double triple anga da sapato musute o explique so mo bobo ero o explique so mo ba vie beaucoup ero lo bobo na chona en pause jia ifongi soki jia ifongi na bia papa mubikuli jia ifongi yo soki ifongi papa mobokole papa mubikisi
Papa nganga, papa, tika biso to mona te sikame comme la Bible, maman nzamba la Bible, yo faut ça on va to mukilibi. To mona te. Yo ba nzamba za secret. Même ko semble l'autre semble la prière. Mone ba semble la zo ganga. Nzamba ngai, papa ngai, pambo ngai, nzambe, lokona na busoba, papa te, wala ko semble la nzambe te, nzambe ba semble, nzambe ba solane privé. Nzambe ba semble la ke bongo te, ba solane privé. Ah, yo petit ko ni selanga mesako mwana na bota. Nzambe ba solanga na privé. O senti mo semble na nzambe ta muto za pembeni. No mona ba misima na semble ata, semble ka tanga ata. Donc nzambe za yola mutema. J'ai fond. Soma nzambe wala somo kile okufa, yo fo somo kile okufa. Nzambe mona ba révélation na bisalo bité, ba sala nzambe ya solo bazana mo kilo. Donc ba yebisi biso te, Dieu fond. O ba ki grâce mbizo okufa kota 2019 te. Ma grâce mbizo za vivant. Asokele pa me takala. O ba kali mo konza okufa kalate. Mais Karine elle za vivant. Azokende bien. Otane ba komba ba tebele bela ba kokufa. J'ai fond ngo prophétie na ozo bimise sala marato ko tikate. Yo moko mona succès zate okenda okota bonganga buzoba soko lexaka basi bazemele edoki sayo koma obeta mosolo banganga kwela so mosolo banganga ba netite po bato la tabi soko makokufa je fond tiki ko ba kufa te magamo obeta la so misisa kita ko yo mo boza compli na kati yo mo boza denda na kati ko je fond tika to tranquille bo tika ba distraction mama bule so sala ba gisasa kuna bato kufa na ba gisasa kuna ba ma ezo dinda kuna boko so na mosolo ba gisasa te ya mboka la biso bosenga ba mbongo ba 1 euro to aider président de république to aider chichi to aider kisekedi to che 1 euro bon to za combien na poto so to che 1 euro na mutu na bato ba dindi na mai kuna ba tonga libulu wana erosion et salami to za combien na poto j'ai fongi kana munono lia mi pandi fumé ne kota wana ba fombole ba tonga wana. Ah toi aussi vraiment tu me déranges là. J'ai fongi lia mi pandi wana zo lia bi j'ai fongi batu balanda ko baka ba satan ko ngala ndako tonga sona moyo na l'exhabita ventrier démon satana yo zaka pa kofelo mi de kuna pour le trahir baninga ba collègue yo ce que l'on est là c'est que yo bon délivrance non pas ça délivrance non mutema no bongo no mutema yem sanga ce bongo no mutema délivrance c'est que arrête chérie tiens du pain tiens très bien bébé tiens tu veux du coca un peu. J'ai fongi. Délivrance au hôpital nini na hôpital. Église ni les gars délivrance. Pour terre absolument le balanzambe et nyonso. Yonde prophète mabele Elisi. Yonde prophète Kingasani. Yonde prophète Injili. Prophète frigo e, prophète papepin. Oyo mona makambo, prophète planète. Yo mona makambo zo le pa nzambe likolo. Elle yo elibiso na se awa. Le soleil wanga kebo kokufa. Kuna nani kuna kebo kokufa. Ale ba musicien oyo basimba kabo. J'ai fongo nani yo. Ozan nani po ela biso makambo. Yo moko déjà evangelina yo lobelino yo la seke mosala nzamba za la bongo. Pas on y a sur ma bête. Il y a la sous prophétie dans le couffa. Grâce à une visite sur quoi couffer. Oh grâce à une visite qui s'est oh couffa nzamba la yo mo sala nzamba mon camarade. Boli ane mesa maro. Yo nanda ko nzamba le ga kuna. Yo je fongi yo. Kolle kana. Kene ba vieux waze kwa kuna kendo s'inscrire na musique. Na école kuna bana matete comme ça comme un maître. Kene ba waze kwa kuna. O te absolument non j'ai fongi. Quand mon nono te bana na famille oza na famille te. Oza na famille te. O te biso to ka hote. Pour ma cambio lo brata ke prophète j'ai fongi simbarate lo ba mo petelo pour besana mate. Oza ka so mo muto batambe lo ko sa kufa. So muta kufa ko prophète tika so makama ngandi makote. Oza satan. Oza comprendre ba démon. Bino tu ba disciple papa wema. Bino nyosote. Yo bozo la bobo lo bobo mutu e bebo skona ndenga musique lo bobo pe mutu e bebe kota papa wemba ba baby sa buno do bozo pareil yo na lo bobo pareil lo bobo ko to lo ba miyo ko tuje fongo beba yo siko ma mon nene baby so ba e peso ka bilo bon yo ndo zo lo ba mamba satan ma tsa ko manzambe liboso yo j'ai fongo yo mutu me yo ma e beba ma be j'ai fongo yo mutu e beba na niveau mo même koka so fongo les na gaz mais yo mutu modèle beba so ba fongo li be gaz e sila na mutu po e beba Congolais. Bon, si ça n'a pas été, bino ba Congolais. Bon.
Blandine de Souza. Tozo pas no malembe malembe. Blandine de Souza na bébé Senzongo. J'ai il faut na tio pose. Le bobo za na pose, j'ai il faut na pose. Mukolo yele bino na yela panzi. Tokoya. Bino na liloba nzambe ngaba na zote ma loba nzambe. Opo loba nzambe, nzambe po mtatindinga. Po biso zo nzambe zo tinda biso. Po mutapasi biso pema na tongo to loba bepeka nzambe. Donc ngaba nzamba tindinga, ngaba na sakolo na nebe na mateya na nga. Blandine de Souza. Quoi bébé, tiens. Tiens du pain. Non, attends. Vous avez 1 minute, hein. La chance, elle est bon. Allez, viens, viens. Mamami. Cacahuète. Tiens bébé. Tiens. Nga faut poser la ranga vraiment rien ni bolimbisa na respect mais faut poser la ranga todo solo la faut poser la pour sela mwana miliki na kipe mwana na sata ke mwana zolela na tiki mwana pona olanda mutuli boma ya Shervek oyo na ifongi na kipe mwana na zoya nga za ba maboma na te ba baby sa ba musicien ba moko bazo se tromper.
T'as mis la tétine où? Voilà. Ngamo na temps, bolimbi suma muke hein. Ngamo na temps. Na malena à déjeuner. Je suis fatiguée. Voilà. Bata poko ba oya. Bo bangate. Ifongi. To chigena ifongi na lo bobo. Lo bobo. Kwa ela biso mama papa mbate to na posa na ngote. So kasi biso no tozo kumisa ndo lo babongo donc yo poza nomba papa non ozana kata bato papa mba baby sa yo ko to baby so ko leka batu wana po mutu ela ko beba bilamba oyo so baka na papa mba na pesa ela mbala ta yanga ako ko defa bi yo mtu ndo sombela pesa yo moko ndo yiba yango yo mema na molimo ba pede ngako violer mwana na moko ndo mwasi no moko lobaki yo zo solution ma papa mba to sana ngonini ezala ya solo ezala lukuta etali biso na nini sa kufa to sala nini biso jia ifongi yo be ba témoignage no ba prophétie no lukuta to sana posa na ngote bobo ngapa na yo mo santo na mole sika mo te nzamba lobike ne bon non nous on sur la prière nzambe papa pesa ngaboye papa mubali abala ngakane babala mama paradis nzambe papa pesa ngakaka boye na sala ayo ka kabinote yo gangi nzambe ngaka blonde ayo ka te ba sombela nzambe la privé po aza muta secret azane baba Saint Esprit bino bomona ndoki bomona ba esprit fantôme bomona fantôme faut aller ndoki le roi fantôme pour mon fantôme pour yeza Saint Esprit ba sola dono solae on va vana ba ninga ta na bar o solale na mutema mais ba sola ke na ba lien mo teneti ba bar ba lien té pour Saint Esprit bon makina na Yesu e pesa nga musala makina na Yesu oh makila na Yesu ko ganga ba makila na Yesu yepeso musala oh ganga makila na taba makila na meme makila na bango tu wana oui ba peso musala yeza secret donc nzamba la kisoke mutana zandoki yopo yebiseke monde nzawe mwana no mto asoro bendoki bosko ya azwa bomi ete mama la nzambe za la te yo so ba l'action prier pour na mutana ti pour muta malade yo prier pour na muta malade to no mona ba médecin poani na na grippe pas ça kisit bon ok mona musala nzambe pas prier pour na yo ba musala nzambe o panga so mutu sango bendenge ke yo okufa yo te benga na privé sola na yo musala nzambe yo mto monitor yo zo sabi sur la public to ça na ngoni internet to ça na ngoni ni yo solo mona mensonge lukuta tout c'est tout pour le bar le coutager fond ndoki oza ndoko yo koza ngato liaka nie j'ai fond po ba ndoki yo ba ndaka ba niveau na bino na lo bobo boliaka ba nie bino ba bebe sama fo boliaka ba nie bino ba ndoki ya bino bon bino bo bebe sa pepe de Dieu ba nzam yo nem de ko bebe sa pepe de Dieu diable satana comment ça kana nzambe ngo prière za la bongo. Fais la idolo. Ça va, hein? Namono kende kin. Nzambe za bon. Baba nzambe so ebiso na zika mna secret fo ebiso na internet. Wala nzambe neni na wana. Yaza muta secret. Basamla gana lien secret pour yaza père. Aza au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Bon, amen on a souka na zarani. Oh bo samla gana zarani. Nga pasteur mama pasteur nga na yebi bible bo yebe loko tebino so bandoki bon comment enen Blandine de Souza
Na bébé Senzongo. Bowelin. Blandine de Souza yo olingini. O continue na liste na kata makambo wana olingini. Donc bino musala na bino ay ngai mukile baby na ko loba. Solo na katani awa. Be monsieur Zoya to solo la nga sola. Siko Blandine yo sikoyo obengi mutu mutarejise yo bio sala ki voice. Bio benga kandeza rotonga ki copie na poto. Donc ozala na minute to kozana na liste ka siko. Lega nga hotel malisa panzinga. Lega lisa hotel manga panzie. Mais yabino basai we comme libi yabino bo bandoki yibino. Bo bandoki. Bo Blandine. Oya opanza ba 300 € na restaurant Bibiche ya Titanic. Oh maman Pauline Nzongo son âme se repose en paix. Pas tirer la moine na ye. Moine ya bota oui, pourquoi pas? Oya opanza ba 300 € kuna ba 4 na benga ko na restaurant na opanza ba 300 ba 400. Na benga ko. Bela ba restaurant na Château Rouge na Blandine mo na hote. Nga comprendre na bino te basa ba haut niveau soit disant boloba nga Blandine. Okene na Champs-Élysées te poano, okene na Titanic ko sani bona. Nga tukona kamera bino bo compliqué vile bino point nga Blandine put Blandine nani Blandine de Souza sur de Souza na ba ku puto abatu de Souza restaurant les na Champs-Élysées to monite o leki ba Barbès ba Gare Nord o leki ba ko siko to vanda so vanda rapé wapi na ebito leki ba tukuna yo monika restaurant ko kota restaurant ya Bibiche ya Titanic na benga kuna. Abi nana tindi yo panza mbongo na okuna nana tindi yo panza 300 € na yo pesa la pe mutu nini po 300 € na somba ki nini esombi kaka alcool amputo tikala ki pena nyongo siko 300 € na wolo ngene ko panza batinda ki yo panza bien batona ozo ngina ba obligé ki yo somba le masanga ka to mela kaka foto liaka likaya bulololo ngulu batumba o misala ki po mi laxate bongai o menu mo sac na restaurant zala simple. Yo faut mon kaka même pesa kuna batma mona yo Blandi ba yemba pe déjà kala maman so aussi la bino so aussi la kanga na kabino so aussi la bino bon mon kama ka po ba boka Blandine o ba yemba ka Blandine o Blandine de Souza po on a te o tika so ba trafic Blandine zo na lorote école otonga na Congo wapi en hôpital non kena bino bien yebisa biso te Blandine école otonga na Congo. Bon, restaurant ni no sali pe biso na France to kenda ko lia ndai bibiche mama ngati kila restaurant to kenda ko lia ba restaurant ze bele ba lombi baza wana ba soki wana kuna msote kama desu shiko baza na bele wana batondi na ba Cameroun na ba Centrafricain yoke ko taka na Titanic kuna polo ba kena tika ki masanga na 300 € na somba ki masanga la lesa ki batu boye ali so moni bibiche atonga ka yo boye moni ku bebe senenga za wana boye fimo na lembiye en tout cas ngala katika na bloquer no ka sosko bloquer mutu yonde nzambo bloquer nga souffle de vie boye bisangati kopini mona swani na yebo ya bloquer nga ale ngasi ko tikana gido nzamba bloquer nga souffle de vie na robima lisusu te nzamba komisi nga aveugle po ba bloquer nga na WhatsApp ba bloquer nga na Facebook o ko voit ganga oligo filmer ngotanga la Facebook oligo tanga la Facebook kovo webi kovo video la channel kovo Maman bange zate to sola siko. Blandine. Nous avons obligé quand benga moto na loba boye. Bi habite na poto ndi to koma le monde koma mukile koma keba. Ba registra ka batata na ba WhatsApp na melo na Facebook ba koma système de téléphone. Na lozo benga poto koto a fini. Maloba tu ezokota. Mikili, mindela bi photo intégré. Poto koma registra ba koma lo kuta na bino moko to lembi ba lo kuta na bino. Yo mona bo sola likambe mutawanga ni. To tuna na makambu trop comment ka solo li botonga ki ma ba registre solo donc yo siko wanga na voix na c'est comme ça dans besoin de fouiller votre maillot donc wanga na voix na yo tiens chérie tu manges quoi là donne-moi qu'est-ce que tu manges dans ta bouche tiens bébé coucou coco la ilai coco la ilai. Comprendre? Yo sikoyo wanga na voix na yo. Il faut boucler la téléphone quoi? C'est quoi cette histoire là? T'as des soucis ou quoi?
téléphone et au panzana. Comment la vie soit bonne, Alice la fait à tatou, ben il y a enregistré, on appelle Facebook, deuxième téléphone les oyokal. Pourtant tout dans la macambo, tout on a raté, on a babimi sur le preuve bon, on a les preuves y bon. Bon 3 heures que nous tika kuna Titanic, na ben na kuna. On m'a ba grec kité, ba cave ici ba poto ba magdo, on m'a kité. Que yo linga sika li solo zat, linga sika ba mona yo. Ba mona ki ba mona ko? Ba mona ki mputu na yo kasi sote. Ceux qui des sous-à, pardon, ceux qui des sous-à. Bon, on a des qui sous-à na yo. Ce qu'on sait, c'est le voice tout ça, on est. Bébé, c'est pas le barana, t'es première fois, yo, bon lobby si payé. Bon lobby si payé, le bon kende. Bon kende, n'a pas la sima. So y bon kende, n'a pas la kana lobby. Bon kende, bébé, ça sali voice, yo sali voice, les gars, n'a kana lobby. Bon kende, baba lobby. L'état ton a bibiche. Attends a bibiche, t'es. Y'a yo, ce qu'on est, nous, na kati. Mukolo makila bibiche ko sila ba o senga yote ba senga leti. Mugoya leti sila ba senga bibiche. Ya yo nini na kati. Mama na leti na mama na bibiche yana leki tata boy moko, mama be moko. Yo sikoyo nini kuna na kati. Leti omoni bibiche. Bibiche song. Ya mukini mobimba. Atonga gayo. Ya kanisa na nini. Azana restaurant mama banga tika tokenda kuno someli enekene meli enekene. Ya Titanic kaka ndenge za kozinda. Titanic kaka. Yo siko de Paolo de Souza, ceux qui de poutre, ceux qui banane, pour air déjà, bah comme baby déjà. Donc hier on a mis belika. Quand la restaurant sur que na rolia kuna, to yo kata musique à Koffi Olomide. Au salaire so putain na poto. Au salaire so putain na kisasa. Au fond de salon de coiffure, ah autant que ça va sur gratuit. Donc yo jaloux. Jaloux comme un caraboé, jaloux yongo qui jaloux et baby donc yongo monombi ça tient mon grâce mbi ça tient mon la vase hein tala mon grâce mbi le roi ba nini ba nini ba glacé on batila masanga na terrain à Saint-Denis yango mbi ça yemba ki tu es jalouse nous ba jalouse ba cause ba restaurant ba jalouse bino donc bino ma copine pour vous qui copine bien té kaka ngana aboya complexe tout ça complexé nani tout ça complexé ensemble de parce qu'ils ont peur tout ça complexé na bino bata mokili est-ce que pas mon complexe on a mon complexe mon dela bimisa la mutu complexe pas pamba tena on va pas zéro complexé et comment on dit bonjour complexé maman on melanga téléphone ko mobali na ngai mwana na ngai mobali te na kiti na matate yo lingo na kiti na poani oh aussi ça tiens bébé tiens. Tout va on taper mission kalaté hein. On kata mission kalaté et mission de solo. On ça avec mission de solo. Donc solo on kata kalaté. J'ai des trucs à faire aussi. Donc là nous sommes en abino samedi. Quand on a sujet, tout le monde a sujet mutrale héritier. Sujet mutrale héritier c'est sinon. Et sinon voilà le baki na kota ba musique, na kota ba musicien mutoza na mode koleka wata na bazate moto na tembe gogan pour la porte. Gogan moto na na mijo mutaleki gogali na moto zate héritier de makambo watande makambo WH bibeno kito héritier watana bende makambo po avant bolongola héritier o weha o fali o fere o jibe o enos o Koffi Olomide o atami artiste to yo kakaita betama po longola gaz héritier na mijo yo be yakala na mosno mutakala yo be luga na omina mais bolo ba maloba même maloba o héritier bande oloba te bolugi bi maloba na bino mususu po mo de zaka yangwana. On a mis de ces watana be moto na tembe. Oui c'est héritier. Album mezo bima. D'abord on a mené au kanga. Na mené au kanga po mutala nde tambola ki wana donc moto. Na mijo to so na bisoka wata. To so na bisoka moto na tembe, to so ka mutala. O azana posa lo la sujet ya wata. O yepo luki Naomi na yo, asa peka lo na Naomi. Bo luko pe maloba na bino. Yena soka mutala po ngoli sujet héritier. Dans la mijo héritier. Ouera lukla so mutakala oyeli biso jibe lukla so mutakala ayeli biso donc makamo mikolo mama mutakala ya ba artiste misemo so na mutakala te watana bazo régner kaka moto na tembe héritier watana bi moto na tembe goga voilà donc solo ba faire Paris Blandine très biso makamo ba époque ne c'est le ka Blandine tika biso ba mo yembela batasika monde zo changer zo évoluer yo linko évoluer te yo musano kaka na keleke na restaurant na panzaki 300 €. Basa sankai basi balinga nganda na tembe nana benga ko nganda wana nana benga kyoko oko no panza ba 100 € nani ngana za bebe sepesa lobby soko meki kaka yasa ka ba voice te première fois soko meki kana bibishi nzongo bibishi atai akokende
Biso pe toza kaka na sima. Toza wana. C'est bon, c'est non, bon c'est là. Viens bébé. Pour ça, on met la maille, hein. Bisope, il y a un mon chéri. Bisope, tu as sur la simana. Donc, poussez-te. Quand poussez-te, bibi chaloba, quand poussez bisote. Vandaka gagné. Mon bibi chaloba, yo lobisier. Donc, il y a un la simana. Soko yo lobby banga penaï. Nga te mi ka wana ke musikate. Soko yo bandi papa ya bibi chaloba le nga troisième na landi. Na ye. Bon, blandi bibi se la so bitage batikela yo. Bibi se la so babiloko za ngo za mwasa kilo lobi ke niveau na hote. Na bloqué on ba niveau ba mettre. Na les bitu boko maka likamke na poto. Niveau asa na niveau na ngaite. Ta ba fimo kutu nga na frankata ki kutu. Okiti na basse classe. Poso rota mona ndumba ko mindumba. Te so rota mona ndumba ko mindumba. Te na yebiso ke panza makolo. Yo mo so ngi ke panza makolo ma bengo ndumba. Rota mona ndumba ko tishida ne balale kuna yo vandi na auzelie. Yendo asala kindumba za yote. Ba niveau on a blandi no so ba niveau no ba niveau so ba château rouge ba niveau no ba château d'eau ba niveau ni no zo na blandi ba niveau ni na ko ni ba niveau ba dak la japonaise na ba saga cher atina manga ba saga ba cher yo niveau ni no ngana yebi pete blandi no niveau ni no voice ne bisinga kanda en tout cas ba niveau bon wala ba niveau peinture. Il y a un maître sur bâtiment, un niveau, tout un niveau. Elle pousse à la tout droit et qu'elle est à la gauche, droite, tu fixes on a mire. Un niveau, moi, il y a un maître. Ok, nous lobby ça bibiche le banana été. Il y a bibiche, il y a songi. Mais avant de songi, il y a un restaurant. Si vous continuez dans restaurant, là, tu as songi, il y a il y a songi, bébé, c'est un zongo. Po yo soko bandi ye pa lobby bilo soko bolinga soko bandi di solo batu baloba to somo to lobby o memeli kamune kuna o moni ku to loba ki boyo banda ki solo poani yo banda ki songa na beta maboko na sepela na masolo zo beta ngamu no sepela saka jamu no no to kende isi vina kosa makamu no kosa po yo po sepela po to banda ki songi niveau te ba bibi songi ma tonga bongo so tongi letinzo yo problème ni na kat so tongi bon letinzo bibi cha tonga ke akatana déjà bon leta tonga bibi akatana eza problème na bino so bibi cha sinima kile ba ko senga yo blandine be leti wana biso bibi cha kufi lelo yum to lela libosa cercueil biso leti akufi yum to lela yum to ka pasi wana na mutema balongoli ngai bibi cha kei. Yo regretté ba yana keni na ba lef o mela be champagne moko bibi chaloba ki mi balé terrain longa moko trafic yo mulangi ba bomba tenet ki trafic et en plus c'est donc bon no faire Paris bozana ba trafic mo bozana bilo côté mais bozana ba trafic o kota boîte boye o sombi bouteille na champagne moko mais o saka so bibi na panza ki nini o mulangi be panza ki mutu coup de tête et dingwe moto na ngenge to lembi bino. Yango na zongeli bino na lobaka na bino ba fi surtout ba fi a boîte na yebi na Paris bana na prototype na kuta bazaka na boîte na royela bino lelo te to zana bino lelo na royela bino te papa mususu na yeba bongo bana na porto na yeba papa na bengi sikana yeba na via boîte ti lelo bazaka na via boîte kenda boîte. Donc so que yo so beti 6 ans bi marate ngolo kene boîte au kutaye donc weekend na so ke so kutaye donc ba comment na ba esprit mo bazana ba fi ngo o ya na bobota bana na ba boîte biso ko to kenda boîte to ke to meli to sombi ba champagne to zo bine to ke c'est pour boîte ba salonga poto kenda to ningisa nzoto pour to binaka siko ba fi wana onga na yebi bango na ba sera na ba leka na ba sanga ba papier na ba Paris wana ba msu ba même na ba papier mais mikande salate ezo ta fiche de paye morote na poto banda ya babota bana na babuati wana bino bomo babota bana monde ténèbre bakenda kotala bana na bango
na ba garçon bo mona ono ye nani boy ye nani bakena kotala bana na bango babota na kata ba boîte non le biso to ke de boîte to zo bina to sepla yo mona vanda omena mulangi après mona kama mulangi moko amena nzoko ne bozo mona tazan tout au bana na ya bota na boîte aka opesa bango bonjour aka to na ça va boza bien bino bo esika na ye on azanga kata boîte te chaque dimanche chaque samedi azanga kata po bana o ba bota na kata ba boîte bino bo yebite yo kasaka bloquer boîte na mute ya ye ko tala visite bana na ye o ba bota na ba monda boîte ba fia ba sankai Togoya, abi no ga tanga makombo na bino boke na ngabe. Bolingi vérité te mnoko ba Kisekedi. Mnoko ba Kabila. O ba combattant. O te. Le botanga komba Kisekedi bobanga ka. Le botanga komba Kabila bo fika Kabila bobanga. Bonga na banga mnoko tanga makombo na bino. Pop no ba nani. O boni distraction boyoko. Ta ba fia ba poudre. Ba fia ba sata na matara bino sukate na Paris. Bobota babana na baboati bana bakokisa ba 12 ans ba 13 ans na baboati wana banda boya poto bokenda visite bana na bino to yebi bino Blandine kama munoko tika ba vanda tranquille Blandine zo eloko te Blandine bebe seso to lekina shata ku Titanic za kuna bibishi mama na tigela ye yo ba tigela onini poli ko usa be pona nini ki kopuni so simbite wotika te poyo mto bandi voice ngana oke kana muto bandi soki bibishi pasali mabe bibishi nako yebisa bibishi solo ni mabe tika be songi nako loba o ren Chantal Bolange so ma pa de banga mutu tenga ba vérité o bandi e poani e so yoka na mamba voice e so yoka na réseaux sociaux ki songi ba ko se lege makambo loba so yoka asali voice lo bibongo o tumbule pourquoi o tumbule po yo ki mpiona no yo de suza poza nani Boka ka sonité ba agissé le kana génération la bino boka la sonité bo putel bo salate ba salon bo salate ba restaurant bo salate tu lo bo ba locataire tu no ba bo be poto kala bo soma be bandaka ba poto te donc boza ka bongo ba lo ba poto ba sa ba poto ba 2 ans ba 3 ans ba so ba appartement la poto ba zo ko avancer ba fiche de paie belé yele bobo on a le bobo on a ma fiche de paie le bobo yo muto kenda musalo tanga lo bobo so di so ba makambo lo bagana papa mba baby salo bobo lo bobo lo bobo yo za pembe na vie beaucoup lo beba te yo mo kangi vie beaucoup ndoki mais comment koza komena ndoki beba te yo na pesa vie beaucoup le manteau la te mulai ngana la mon la te posa vie domestique ne yo zo lukela ye ozo salela ye ba zo salo kuna na mabanga po ye ba na lo bobo po basi be balinga kayo Ok, non, on a moi ça fait beaucoup. Yo dans un milimo malamu, yo le bobo. Bonsoir, papa la Richard Bola. Yo dans un milimo malamu, le bobo. Avant on a porté la liste, non, le ministre Mouninga bobo, on a mis ce mot. Yo dans un milimo, yo dans on a papa et malabututi. Au moins on a vu beaucoup. Yo moi pas signer, pas content comme signer avec beaucoup. Yo comme bilo on va avec internet. On a la caméra té. Papa ouais la basi. Papa ouais a même ça va ça va. Pour tout ça là, ni le bobo. Hein? Le moment où ça la nuit, je vais pas la base à battre. Je vais pas bango moko ba kaida, bango ba jet set. Ne ba noti la papa mba mwasi, c'est comme yo zalaka. Hein? Ba no signé pas. Papa, le là la moi ça clam franchi. Bon papa, le là la moi ça spadjan. Bon yo tika kite, yo ko to boti sa kutu na mwana. Moi ça papa mbozo pe na boti sa mwasi na mwana. Yo le bobo za na respect mo weite. Yo za peta ndenge nini yo. Yo kasi biso to sepela no lo ba papa wemba. Nga biso to sepela no biso nde to za. Kasi to sepela na yo to beto maboko yo critiquer papa wemba lo papa wemba kufi. Ozala ki mu kala papa wemba ti yo. Yo ko du domestique o na ko yiba na ba chaussette. So trésor nganda yibi veste, yo yibi chaussette. Pour bo trésor nganda mu yibi, ayibe la papa wemba bilamba. Bongo yo. Yéna so ba manteau somba wana ba blouson so ba ke papa mba la ki discorrect nanga Amazon o tie témoin yéna so ba fartir ba discorrect wana comme ça to rondima le bobo vraiment ya banda ki na la ki mannequin andola sa papa wemba abana ko tindo atindi ka ande franchi clam franchi ke no yiba yonde ba tindi yote yom to zala ki ne soit déjà tout le temps yo pipeti na ye yo le bobo tout pipeti sa papa wemba ono ko saka na papa wemba boyeko ata tonga école la gisasa te ata tonga classe te ata tonga hôpitalité ko saka mo weite c'est papa wemba quand même hein allez gana ba TF1 hein quand même fait vieux beaucoup quoi yon papa e moko yemba moto ko matelo na mokongo soki yo moko ngunzami nangaite o papa embele bino
moto komatela yo na mokonga soko yo moko ngunzami nangaite o na bomwana nangai natanga batiki yo ai wana na yemba pati ko na kokolo nangai nazala lokola papa wemba oyi bato bareva père wana même no moso ke papa wemba boke ndo koteka milimo po bimo zaka bafani oza fani kendo koteka molimo okendo teka yo nde tuko molimo bima bia baninge beba na ebisio oh amatana kono mukongo ko po yo moko kitisaka yo moko yo sola so papa wemba kasi to kumisa to sepla na yo sola je beaucoup na ndenga mabe ata kuta sala mabe ata boma génération boma baleki na yo mo posa 10 copie na kati ata ndo tinda ba yiba yo nini na kati yo mo kende ko yiba le bobo yo to yiba na ba collection ba chaussettes to yiba na ba pepso na ba brosse to yiba o même la vie beaucoup l'hôtel na bano mono tu kana ndo mono na paradis o sambu ça fait beaucoup là papa we ma manto na lataki wana yo na yiba ba pepso dan yo na ba nzeta mini ba tindo ba makasu papa mba ba makasu ba musicien na ozo finga na ya nouvelle critique ba no tino ressemble ba encore po ba bima na ba à Paris on s'assemble aux arabes domestiques papa mba yo na petit yo na camarade na yo des camarades fait beaucoup n'importe quoi to se plana yo be je ifongi yo kanga no na ba biloko to la kai biso ba kufa kate bazo kufa te na zongeli yo bibemba ngona ka biso grâce mbizo zo kufa kangini mokonza ko kufa na bazo kufa te point Nzambe pesi bango sagesse ba ko sona makambo ya Nzambe po ba mona Nzambe camarade na bango po secret Nzambe ba bimisa ngo na public ba ebisi yo e blandini yo pe ngana zaka na sima na bino na ko ya lobby soki lobby na yete na ko ya samedi na sala be mission na pesa na ba conseil o azana matin ko yoka ba fia Paris bino pe na ko yela bino na sisa na bino te ngano to sila na te po bozo changer te asa ngana sila na bino abisi oh mona ngana nzela bundi na ngapeta nga makofi bozala am kono sala box nazo luka Jean-Claude Van Damme boko no lamse na cimetière na ko boxer na bomoni somo makila et pas Jean-Claude Van Damme ale binos ko boya lo bobo
baza wa binote ne ba film soute on sa émission pendant l'homme à l'école à langue na quatre émission ngazo loba na sa musala na kena kipe mwana tetine bungaki ando luka tetine bungaki kama zo fungolea sika Philips Philips ah ils ont ba provision ils ont pas reine la provision ba tetine za la ndako donc c'est la Congolia malolo luta zinga motema robingele voilà nga motika bino bino bokoti na retard luta zinga ngala boka nga tokuta na bino na pesa soki pe lobby soki pe samedi tozali tokoya ko sisa makamba lo bobo na ndi be mission na onyo so sali po papa avait beaucoup les ala raté yo na famille no mutakufa za la raté okufa na ni mutu do ngoza na piche wana te mutakufa petit na yo ko so lo bisi biso ke vie beaucoup la bébé sa génération na nyonso wana nga za ka petit ne biso nde siko to sani to beto na maboko mais faut le pexer la bébé sa génération les ba kaide ba pese basi ne yezo la basi na il faut le pexer pour bien rattraper un jour pour poser la banane faut le pexer ça le bobo o pexer qui to plier na makambango donc yo poser la kati yo po beba oza innocent na makambo wana oza na kati yo mo na vie beaucoup elle sur na butu mutu e beba mutu e ganga le bobo vous comprenez toroya Branding botika la biso ba voice na posa na mote toko solo la to solo na Paris bobanga to solo mo solo ba zeke toko betango toko beta internet ba tela mutu to loba to loba te poani bokana kuna ba église ba pasteur a lukuta na internet ya no ba bouillir ba adoration ba pasteur a lukuta bo pesa mama toyi bonga mama pade ba mama vérité bo pesa na matoyi te lo bobo na so ba mama ba satana mozo yo lo bobo. Et puis donc peuple moko be do obi bino ba congolais na éviter voilà peuple moko voilà race mo ma bébé no boza na foras ba congolais na meliso ina melate point gorge on ya bino toko bunda pe ko la banzela toko bunda to bunda tendeni oza makaso betingati ngaba na makasi na tout yo to lekit ngako ba beta kabeta kaka kokolo abo bosa mama bino ko chanter to ko beta chanter to ko sale boye ngana so ko kuta na force nganga ba pardon kuta nganga mufuka basengi pardon ngana bunda ngana saka ba jeter ba jamais mo sala ngana ba grimace na bo sala ba video te ngana bunda ka ngama so na mo to ko bunda bitumba ngana ate na kim beta no ngana bunda ka bitumba ngana bunda ka na budo mongo bota ka komona nga diable rouge panza makita mbondo bololo mutu ma benga ilo mona ngana ma be na bota mwana nkona kola na kalai ya on a pas ça conseil pour na tika rando sila y a pas de rando mais ba rando nanga saka na ba musicien na batute ya on a yele bobo na peso conseil j'ai fongi na peso conseil Blandine yo posu conseil côté pour tout ça li bébé senzongo ya na ngape y a pas eu conseil mais non na côté les était pour na ma pas dit bébé c'est sali mabe akotumba ma ba sale le côté bo pousser bibichi alloba bo kana na restaurant ne point bo pousser alloba point Paul bo côté na ba délire na bini wana bozanga na ngona be internet ya bo dio bo provoquer à côté na ba délire wana point nini pourquoi bo mo ngina mamuna bini wana bo dio wana akenda atali papa na biso email ya ba musique na zongi na kombo nyonso bo benga e o panzaka makita waza songi aka na bandako na mino aka lukamna bandako na tonga na bandako na mino mais bino bo memlake masolo na Titanic bino bo memlake masolo yo Blandine no bibisha benga ka yo to benga bibishi bo musu balo babe Chantali bibisha bengi yo na solo na bibishi kala na kangela bibishi kanda pona libala na ngai yate na bibishi na kanda ne na so sa ya bibishi tute na kangela kanda wana talibinote e prom na binote mais bisi bino pour moi bibishi abenga ite ya bishi na kangela kanda po na libala na ngate na kangela kanda ne meli na kangela na kanda bozo pousser po na loba yo bobo ni na ngai tinda tumba kwa no meli butu tumba mela tumba ko bolo bobo o cha ngona zolo o so so ngoma so papa mba to na posa na ngobiso to na posa ngoma so papa mba ndeto vandi mabe to na posa na ngo to ngoma so la vie beaucoup bon bete question te poani pona betra papa wemba
Vous avez un respect dans mon koufi, hein. Vous avez un respect peuple congolais. Vous avez un respect bibembe na binoté. Il y a des artistes qui disent oh taba leka. Ata tonga école té. Ata fait beaucoup la sala. Abimisa basi sur ma botte na maman et moté. Bino yo bobo ke bisa basi na sur ma nyongo tu bana na maman et moké bimisa bango. Ka ko bela mama bilamba. Bo bela so mama bilamba. Ya la taki boy. On dit blouson na tele makina ngo. Bo bobo tika biso so manda ko na poto pour expliquer sur ma kambuana. Ba fiche de Paul ak sabiso. So na pavillon. Attends la crédit à pas ma poto mboka facilité. So na so ta crédit na poto ya ndako. Tata mbimba ndengo zabe to suma sola vie beaucoup nous a pipe tave beaucoup ozoya ko trahir vie no ebemba kufa. Yala pe sala onini. Pe pesa onini yo lo bobo yo. Yala so na sola papa wema. Tondo ko tele na bino siko ma paradis. Yala na sola papa mba sous Satan démon. Sans pitié ya mutakufa. Sans respect artiste et musicien en Congo. On a pas bino quand même honneur. Mon abonné ani. Fallait na sima. Bino ka fali international. Papa Mazara international te ba bisi bino. Fallait moi respecter papa Wemba di Cap la merveille. Je te salue. Si ko salue na personne ba bonjour. A respecter papa Wemba. Ata sala lorote. Baba misero ozana bango na konfia tongani na kisasa konfia de olomide. Mo pa tongani. Mais bino so ça na fête so ba tenza ma profiter. Ti fête aussi la fête neza robeba. Fête neza malunga. Mais konfia tongani. Le long confie dans la bino bo c'est la confie là confie bo finga confie bo peuple mo bozanga ba cerveau bo finga ba artiste na bino ba mboka bo ba peuple mo mitu na bino beba bo respecter ba musicien te ape Congo e Kabani comme ils sont Zaïre na Congo ba combattant la Kabani en deux fois hein ba na mo ne ko krabona ka ba combattant et talingate boka bona Congo na 8 fois ba combattant et talingate bo comme ça Zaïre bo comme si Congo bo comme si tata moko ekolo moko Mobutu moko bo tanga ba kombo nyoso boka bona ndam mais ngabo zo c'est la musique poto lembi bino ba musique bala bandai ko bota mona belé bo siko ba poussette dans la bo mona ba poussette té et comment coûte belé bala batima bala ba bota ba pousse ba bota ba musicien té ba timbela location familiale CAF. Yo mono mona bana ba so bazemi bon pour so comme na mwana a kolia RSA ba musicien ba toi ba senta combien de bana ba musicien bon comment ka ba musicien ba bébé ça imboka ba musicien ba combattant ingesa qui jaloux combattant ya poto kala sale lo côté na vie akabela musicien là mon avis musicien combattre côté les montants ba comme combattant abaluki le sous musicien ma boire ki yot bona ke na répétition bona ko benga kutu mon pa vient Antoine di boirara ce comment que la vie mon pa au jaloux poani ozo que la faire jaloux poani ozo que la fali jaloux poani ou est comment que les jaloux ko fona mi domo que les jaloux ale bocheli ba ya musique rebeta te peuple zoba peuple na biso peuple zoba ko ya zoba ba combattant na contre la numéro contre la bino sous-souté bo peuple zoba Kabila zala Kabila kende musique ekatani Kabila musique ekatani musique kozonga kasi ko Kabila rolonga Kabila pe na pouvoir tata batu raïs ici kazali na pesi pe mbote oui na mama paradis tata batu tiki pouvoir to comme na Tshisekedi di mulumba Kalombo bo pesi Tshisekedi ba kombo Chilombo banani wana wa Kofi rai Jibira bon mais bon tiki la musique zonga Tshisekedi dans la pouvoir. Et comme si Tshisekedi a commis angolais, a sous congolais té. Donc la musique à Congo, donc ba souci na bango ça, ba sili ça vraiment ba congolais donc musique à Congo moi donc ba yo ka tabiso na étranger té. Donc to si là, mais bon ka ba couper décalé. Bon ka ba ivoirien. Autre musique américaine nda. Voilà. To nga na zarma na molo bebele. Na zela tonda. Nena bimisa. Mais les gens ont sali 2 heures du temps. En direct. Na sala mba bonté. Ba o bazana ba misala, ba o bazana ba kozwa temps ba koyoka. O ba 4 na ba YouTube ba kozwa temps ba koyoka. Na tigi yo, lo bobo na tigi yo, j'ai ifongi na tigi yo, Blandine na tigi yo, bébé Senzongo na tigi bino, dans public na tigi bino. Toroya. Donc c'est la congolaise na dit kana secret vase d'honneur. Chimel kela makaros. Dans ton monde, on a suivre quoi. À suivre. Bac la japonaise, sinon est-ce que tu nous allez on a baissé la bande, bête nous quand l'émission. Déjà grâce l'homme a pas dit pas tant pas combat te belé. On peut la linga autant à te souffle le banate. Vous comprenez? Donc Alice la fait tatou, des gros bisous na yo. Frida ba chambre, ba bisous.
Nadine kana secret kana nga kati video le kamule te chacha dokolo ba bisou bino nyonso soka bozali nga tiki bino voilà to kutana bino suivre le la roya bo banga te to so ma fia ba ta Paris ba tonton ba bota na Paris na ba boîte na ba so ba bota na ba boîte to yo so anga lati zarabo na lati na nga zare za na ensemble te e bimi bien te bo expliquer so ba griffe na ba poto awa ngwako zoba